Na kombo ya nzambe tata mwana pe molimo mosantu batata ba mama bandeko balandi yangai wa bino gilon obela autre m'a dit analyste spirituel tokuta ina bino lisusu une fois de plus na zela ba emission tokosale la kabino les analyses spirituelles to sala ka yango na sentiment to sala ka yango na plaisanterie to sala ka yango po ete yo sepela te kasi to sala ka yango po ete nzambe asepela nzambe soki asepeli oyo nzambe abongiselaki yo nangai nde tokozwa yango kasi soki nzambe asepeli te batata ba mama ezali pasi po ete ngai na yo tokoka kosepela emission na biso ya lelo batata ba mama tokosenga na bino bolanda biso na bokebi nyonso na emission tozali kosalela bino mokomo lelo ndenge tolobaka ba emission na biso ezalaka ba inspiration de vie yango to intitula yango les analyses spirituelles. Ezali ba analyse politique te, ezali ba analyse musicale te, mais nous sommes dans les effets spirituels. Yango tolobi emission ya lelo tokosenga na biso banso tofungola matoi tolanda yango na matoi ya bonzambe kasi na matoi ya bomoto te, parce que nous allons beaucoup parler sur les effets spirituels oyo ezali ko concerner beaucoup plus bana ya tata Simo Kimbangu par-ci, par-là. Émission les analyses spirituelles batata ba maman tout ça la rayamo na banzela misato maloba ya ba papa banzembo na biso pe mikanda to mibeko oyo ekotabusaka lingomba na biso. Mikanda ya lingomba ezali ensemble ya mibeko, ensemble ya ba orientation oyo tolobaka yango na kati na mibeko, na kati na lingomba na biso ete mibeko bolingo pe misala, c'est-à-dire ensemble ya mibeko ya lingomba na biso ezalaka pe volonté ya Nzambe. Maloba ya ba papa ezali pe volonté ya Nzambe, e banzembo na biso ezali pe makambo oyo Nzambe azali kotinda yango po ete ngai na yo tosala nini, tosepela na nkembo oyo ye abongiselaki biso. Yango biso topesa emission na biso titre na yango les analyses spirituelles, posa na biso ezalaka toyeba na kati ya maloba ya ba papa mabomba minini ezalaka na kati, na banzembo na biso pe lokola mabomba mi nini ezalaka na kati ya banzembo na biso pe na kati ya mikanda na biso ya lingomba, ba volonté nini ya tata Nzambe Kolo Yesu tata Simo Kimbangu, ba volonté nini ya mokonzi ya bule tata Simo Kimbangu kiangani ebomba maka na kati ya ba mikanda oyo tubengi yango mikanda ya lingomba. Ba voix misatu oyo permettaka biso to réaliser émission les analyses spirituelles yango wana yango tolobaka yango ete posa na biso ezali ete toyeba kaka Nzambe alingi nini na likambo songolo na likambo paka, e soki toyebi posa ya Nzambe tokosala yango ndenge Nzambe alingi po ete oyo Nzambe abongiselaki biso batata ba mama tokoka kozwa yango. Voilà na mokuse émission les analyses spirituelles source na yango to racine ya ba inspiration na yango esika euta yango wana. Émission ya lelo bolanda biso na bokebi, sujet na biso ezali filet de récupération oyo tata Simo Kimbangu kiangani apesi epai ya bana na ye. Voilà si je n'abisso ya moko mwalelo ya mwana filet de récupération oyo tata Simo Kimbangu apesi epayi ya bana naye. Tokokota a profondeur pona kolakisa quelques éléments spirituels, quelques éléments oyo ezali attaché na ba fait spirituel po ete yo nangai mwana ya tata Simo Kimbangu to comprendre.
esikani lingomba euti esikani ni lingomba ekomi pe esikani lingomba ezali kokende. Voilà ba tata ba maman na mukuse oyo tolingaki toloba yango wana topesi bino introduction topesi pe bino sije na biso ya mokolo mwa lelo nde tokoyoka tout d'abord nzembo oyo régie ebongiseli biso na sima ya boyoki ya nzembo nde tokozonga ngai na bino na mesa po ete tokoka kosolola na émission ya mokolo mwa lelo totala ba réflexion nini nzambe apesi biso et ba analyse nini nzambe apesi biso ya mokolo mwa lelo Bolimbisi, depuis ton amour qui, tu prépares qui émission, maintenant on ton amour qui, tu sentir y être mongongo et ça lui peut permettre vraiment de, tant que toujours le bas, toujours y'a le col à macamboza pour cota, mais le col à ton bonisa qui est tout comme ça l'émission lelo, y'a moi tout ça lui qu'au bunda, tout ça la caca émission parce que, nous avons ce qui appelle si inspiration, ce que vous allez la bosse soli. Koma yango, soki okomi yango te salela yango emission ko etika la libela. Pamba te, mutu azali kaka mutu. Yango bozali komona, tozali ko force ko sala emission ya moko mwa lelo. Mongongo ezali vraiment malamu te, mais lokola tobongisaki to sala emission, yango toko sala yango kaka, ko ete to silisa nyongo ya Nzambe. Na régie tosengi très rapidement. Régie tosengi très rapidement. O balance le biso tout d'abord, nzembo ya mokuse, kwete epe sa biso, mpifo, penguya ya kokota na emisyon na biso ya mokolo mwa lelo. Merci na reji. Bandana kayi biso toke, toke kokosa se la vida prisika, kokosa oza kata mata bino, kwete bila kata tala Banana kai iso toke toke koko si se la kina kisika Toko soza kata matabino Pwete bila kata tala kabiko kana Wanana mkai iso toke Toke kubo nise la bila bisika Toko soza kata matabino Pwete bila kata tala kabiko kana Wanana mkai Mawa, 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 mawa
Bye.
Merci na régie na nzembo kitoko oyo boti ko pesa pai na biso. Émission alelo tolinga to promettre bino. Pour ça la émission ndenge to sala la yango na suka ya émission na biso. Je crois que tu peux effectuer prière mon royaume bouquet. Et ta que ma maquessa et ta que ma descendant ya baye ba kangama pona lingomba oyo baye ba nyokwama pona lingomba oyo et ta que pe ba soda ya tata Simo Kimbangu Kiangani ndenge tolobaka les Armageddon ya tata Simo Kimbangu Kiangani. Touti ko landa nzembo oyo régie et pesibiso. Je crois que nzembo et faire voir bisope na mokuse moma oyo tozali. Moma oyo biso tozali. Alors tokokota na bozindo ya émission na biso ya mokolo mwalelo na koloba boye. Batata ba maman, toye bibi sobans. Depuis mikolo elekaki, mokonzabule tata Simo Kimbangu Kiangani, apeta kimbela. Vi maye mazali ko lekanakati na lingomba. Vi maye mazali ko lekanakati na mokili. Mokonzabule tata Simo Kimbangu Kiangani, alobaki fini la récréation. Mokonzabule tata Simo Kimbangu Kiangani aloba kiete tango oyo tozali ezali tango ya Jacob na Esau oyo ezalaki na gauche et komi na droite. Tata Simo Kimbangu Kiangani a révélé biso makambo ebele oyo ezali spirituel oyo ezali kolakisa ya solo ete to wuti kote mususu tozali kokende vert kote mususu to tozali kokende vert accomplissement ya makambu ebele oyo ba papa ba yepsa na kati na lingomba na biso na 2001 si je ne m'abuse pas to konetra ki bokabwani na kati na lingomba na biso. Oyo biso tolobaka yango ete ezalaki bokabwani ya biso bato kasi ezalaki bokabwani ya lingomba te parce que l'église kimbanguiste reste un et indivisible et biso bato nde tokabwanaki tosepelaki te na comportement ya ba oyo ndenge balobaka na français les uns et les autres. Tout se retira. Mais l'église est ikala ki se bobele moko. Avec siège international, oyo to bengi yango, Nkamba, Nouvelle Jérusalem. Oyo ezali prophétiquement par là, et si kaba voilà misatu, baloba ki ete, Nkamba nde ezali esika ekoyamba mabota na mabota. Na 2001, bande konabiso bakende ki na libanda. Bande konabiso ya 26, pona kozala clair na langage na biso, pwete moutounyo so esika azali a comprendre. Il s'agit de quoi tozali koloba. Ndenge tolobi, si je na biso ezali filet de récupération. Tango, lingomba e kabwani batata ba mama, ezali histoire. Makambo mingi elekaki na kati poto koma na dati oyo tozalelo. Ba discours ya ndenge na ndenge, bitumba ya ndenge na ndenge, koswana ya ndenge na ndenge, bambwakela ya ndenge na ndenge de 2021 jusqu'à maintenant. Biso ba kimbangiste mokileye ba kibiso na mafinga te. Me toko maki batu ya mafinga. Biso ba kimbangiste. Mokileye ba kibiso na koswana te. Me toko maki batu ya koswana. Meme ba predikasyon na nivou ya ba eklize.
et bandaki ko changer forme. Nzokande mokili ya bibiso ete biso neto kotambwisa mokili oyo na lolenge ya sika, lolenge ya tata Simo Kimbangu. Mais vi comportement na biso mokili e bandaki ko perdre confiance na bango epai na biso. E pambate esika oyo balona ki bolingo. Esika oyo balona ki bolingo kati na biso bakimbangiste. To remplaça ki yango na mafinga. To remplaça ki yango na bizaleli ya ndenge na ndenge. Na baye bakende ki na aile gauche. Na baye batikala ki na aile droite. Kati na biso bizaleli na biso. Lolenge ya bandimi. Ezala ki lisusu te. Na balangaji na biso. Na mateya na biso. Même na trône, biso tolobaka yango, même na trône, ya bonzambe, baye bazali ko possédé. Na trône wana, mingi kati na bango, bazalaki ko perdre. Maîtrise. Pourquoi? Parce que, biso bandimi, tozali ko mema, makambo, na niveau oyo, ba papa ba mandaki ko sepelate. Biso bandimi, biso banganga nzambe, biso libota esantu, to koma ki ko sala makambu, oyo, esepeli sa ki ba papa te. Parce que ba papa ba ebi sa ki biso. To kabwana te. Biso to kabwani. Ba papa ba ebi sa ki biso ete. To tika la bomoko, kati na biso. To lona ki makambu ya ndenge na ndenge ba tata ba mama. Oyo toko ki ko rappele te. De 2001 jusqu'à aujourd'hui 2024, 23 ans. 2 plus 3 égale 5. Biso ba kimbangiste to yebi. Chiffre 5 elingi ko lobanini. Na kati na lingomba na biso. De 2023. De 2021, pardon, jusqu'à aujourd'hui, ça fait 23 ans. 23 ans. Nenge to outi koloba. Pendant ma période de Oyo, makambu ya mabe et salemi ebele, katina biso bandimi. Biso bandimi, to sali makambu ebele ya mabe ba tata ba maman. Oyo esepeli si banvwa la te. Koswana, kobunda, kolela, kowelela, makambu ya ndenge na ndenge. Chance. Ba papa ba ebisa kibiso balobi. Nyoso bo kozala na yango posa. Maloba na biso. Oyo tokoloba kanabino. Mokolo na mokolo. Yango ezali ekangelo na bino. Yango ezali ekangelo na bino. C'est-à-dire oyo tokudani na yango na kati na lingomba. Makambo nyonso oyo biso to embrasser na kati ya lingomba ezali parce que to consulta ki ba message ya ba papa te. Po ba papa ba yebisa ki biso. Nyoso bokozala na yango posa. Botala yango kaka na maye tokoloba kana bino mbala na mbala. Succession na lingomba. Ba papa balobaki ou bien balobaki te. Soki balobaki, balobaki yango ndenge nini. Est-ce que biso tosalaki yango ndenge ba papa balobaki ou tata moena pasi ekoti. Nyoso bokozala na yango posa. Botala yango na maye tokolobaka na bino mbala na mbala. Yango ezali ekangelo na bino. Yango pe ezali ebomba melo na bino. Est-ce que na tina ya succession na kati na lingomba ba papa balobaki ou bien balobaki te? Soki ba papa balobaki, balobaki nini? Soki ba papa balobaki, balobaki nini? Et soki balobaki, est-ce que ngai na yo to salaki yango ndenge ba papa balobaki ou bien to salaki yango ndenge ba papa balobaki te?
soki to sala ki yango ndenge ba papa balobaki pourquoi kokabwana kati na biso pourquoi kokabwana kati na biso pourquoi kowela na kati na biso pourquoi kofinga na kati na biso pourquoi bitumba kati na biso soki to sala ki ndenge ba papa balobaki pamba te ba papa balobaki soki to zali te bato bakotuna bino ba papa batikelaki bino nini botala kaka maye tokolobaka na bino mbala na mbala na tina ya succession na kati na lingomba est-ce que ba papa balobaki yango ou bien balobaki te et soki ba papa balobaki yango est-ce que biso tosalaki yango ndenge ba papa balobaki et soki tosalaki yango ndenge ba papa balobaki te voilà conséquence oyo ngai na yo tozali na yango lelo. Mokonzi ya bule tata Simo Kimbangu Kyangani. Oyo biso tokolobaka ete. Azalaki prepare. Yende ba papa batika kiye. Po ete akoka kokamba biso. Mokonzi ya bule tata Simo Kimbangu Kyangani. Oyo bino bokolobaka ete. Biso nde topona kiye. Avec tout respect, Botali Bolobi, Yaya Nabiso, Toponiye, Azalawana. Mokonzi Abule, Tata Simo Kimbangu Kyangani. Oyo Azali, Yaya, Ya Liboso, Nakat na Libota. Mokonzi Abule, Tata Simo Kimbangu Kyangani. Oyo Azali, officiellement, le chef spirituel de l'église est Kimbangiste. Juridiquement parlant, spirituellement parlant, famille, na yepite soki na okiko lobanini, d'une manière familiale, il est le chef. Azuin Mbela. Azuin courage. Alakisi bolingo na ye kati na biso. Pona biso bana na ye pona bino bana na ye alobi ete le 8 juillet nazali na makambo oyo ngai na koloba batata ba mama bolanda biso na boke binyoso maye tozali koloba ezali po ete baye bazali na elembo ya bana na nzambe basosola e baye pe bazali na elembo ya bana na nzambe te kasi posa na bango ezali babikisama oyo tozali koloba ezali ete esosolisa bango maye tozali koloba mokonzi abule azwi maloba alobi ya solo ete fini la récréation tango oyo tozali ezali tango ya Esaou na Jacob oye zala ki na droite et rien na gauche. Oye zala ki na gauche et ki na droite. Mokonzi Abule alobi, na la iswa na ki mona meso, bolingi nini. Mokonzi Abule alobi makambo ebele. Papa Fumambaza aloba ki, butu ata e umeli tongo e kota na kaka batata ba mama. Tata Simo Kimbangu Kyangani alobi, tongo esi etani. Tongo etani. Tongo etani. Mokonzi Abule azwi courage. Etant que chef spirituel. Etant que le représentant légal de l'église. Bamisusu balobi tata Simo Kimbangu Kyangani Nzambe. Molimo Mosantu. Etant que Nzambe Molimo Mosantu azwi courage. Alobi ete. Baye nyoso bazonga kisima ya lingomba. Baye nyoso batia makisi maya lingomba batata ba mama. Botala ba nivo oyo lingomba ezali ko traverse. Baye nyoso batia makisi maya lingomba. Posa nangai ezali ete tozongi sa lingomba esika oyo batata batike la kibiso. Batata ba mama. Likambo oyo batata ba mama.
et pesa meli baye bazali na molimo ya Nzambe. Likambu oyo et pesa meli batu oyo bayaki koluka kwanga tena kati na lingomba. Likambu oyo et pesa meli batu oyo bayaki koluka lipa tena kati na lingomba. Kasi likambu oyo et pesa meli kaka baye bazali na elembo ya tata Nzambe. Po ba comprendre. Po ba sale la yango. Ndenge oyo molimo ezali kotinda, ndenge oyo tata Simo Kimbangu kiangali azali kosala nini, azali kosenga biso. Ba tata ba mama. Tata Simo Kimbangu alobi, bana na ngai nyoso, posa na ngai ezali ete, tozongisa lingomba esika ba tata batikaki yango. Yango ngai na ndimi, tata Simo Kimbangu kiangali mutu azali koloba. Alobi, ngai na ndimi na ngai ete, bana nyoso bazonga sima ya ba oyo nyoso batia maki sima ya lingomba bazonga na lingomba na limbi si mutu nyoso na yebi ya solo ete batata ba mama mobeko ezali mobeko batata ba mama lisumu nyoso ezali lisumu kasi ngai na limbi si mutu nyoso ba yebanso batia maki sima ya lingomba bozonga ondako ya tata. Likambo wana tata Simo Kimbangu tangu alobaki yango esengo pesai ekotaki na mitema na bato esengo pesai ekotaki na mitema na bato batata ba mama na sima na yango tata Simo Kimbangu alobi na koloba ngai molimo mosantu tata Simo Kimbangu kiangani na koloba le 8 juillet. Ngai molimo mosantu ngai tata Simo Kimbangu makambo nyoso na koloba le 8 juillet. Le 8 juillet nde ngai na koloba. Kasi avant le 8 juillet banso oyo bazalaki sima ya lingomba bazonga. Likambo wana tangu papa Simo Kimbangu kianganya alobaki yango batata ba mama. Alobaki yango na lopona batu ya 26 cité. Et biso to sala ki révélation to loba ki ete likambo oyo tata Simo Kimbangu alobi yango juste pour na kofongolela bande ko na biso oyo bakende ki 26 nzela kasi asala ki yango pour na bango na noté parce que a prometta ki biso alobi le 8 juillet ndengai na koloba le 8 juillet mukonza bule tata Simo Kimbangu kiangani akoloba le 8 juillet. Et mingi kati na biso to imaki. Ah, banani ba kozonga te. Ba misusu ba zonga te. Likambo ba tata ba mama bolanda yango malamu. Ezali likambo ya Nzambe na bana na ye. Posa ya tata Nzambe ezali ete a récupérer bana na ye. Posa ya tata Nzambe ezali ete ba oyo ya ye. Oyo ye atia ki bilembo ete akosala na bango azali na posa asangisa bango na bomoko. Baye bakende ki na 26 a récupérer ba oyo ya ye. Baye peto tigala ki na ye a récupérer ba oyo ya ye. Ba oyo ya ye, oyo ye atia ki bilembo asangisa bango na bomoko. Pwete kembo oyo tata Nzambe kolo tata Simo Kimbangu babongisa ki. Ngai na yo tozanga yango te. Ba tata ba mama. Likambo ya Nzambe epesa meli mutu nyoso te pona ko comprendre yango. E Nzambe asalaka kaka na batu. E batu oyo Nzambe asalaka na bango ezali batu nyoso te. Ezali ba oyo ye aponi. E kati na lingomba tozali ya kosangana toyebi ya solo ete ba papa ba yebisa ki biso Satan akota ki na kati na lingomba. Mais na stage oyo biso tozali, na étape oyo biso tozali, ezali étape oyo tozali koloba, il faut to sala ba réflexion spirituelle pour na ko comprendre to uti wapi, to komi wapi pe tozali ko kende wapi. Lingomba ya tata Simo Kimbangu etcholami efingami pour na bizaleli na yo, pour na bizaleli na ngai. Nzambe molimo mosantu, tata Simo Kimbangu kiangani akaniseli biso alobi ya solo ete tozongisa lingomba esika ba papa batikela ki yango.
le 8 juillet na koloba. Avant le 8 juillet, bana nanga nyonso oyo batia makisi malingomba. Mabe nyonso ezali mabe. Biso banso tozonga na kati na lingomba avant le 8 juillet. Nenge tolobaki, tosalaki félicitations na banganga nzambe nyonso. Oyo batosaki mbela ya mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kyangani. Oyo pe basalaki yango ndenge mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kyangani asengaki. Parce que na likambo oyo batata ba mama il faut toyeba yango ete. Même biso batu tozali na centre, biso ba tozali sima tata Simon Kimbangu Kyangani. Mingi basepelaki na likambo wana te. Bandimi mingi basepela kina likambo wana te. Banganga nzambe mingi pe basepela kina likambo wana te. Na tina ete mokonzi ya bule a rekipere bana na ye nyoso. Baye batia makisi ma ya lingomba d'une manière injuste rekipere bango. Baye pe batia makisi ma ya lingomba paske babuka ki mibeko. Nzambe a rekipere bango. E nzambe a ebisi biso ete le 8 juillet na kolo. Filet de récupération. C'est-à-dire, na filet de récupération, oyo biso tozali kolobela lelo batata ba maman. Satan ape azali na posa ya ko récupérer bananaï. Na filet de récupération, oyo biso tozali koloba, oyo tata Simon Kimbangu a lancé. Pona biso ba etozala kanaye, a lancé filet de récupération. Est-ce que biso na yo tokotosa oyo ye akosenga biso? Est-ce que biso na yo toko sala oye ya kosenga biso? Le même filet de récupération oyo monguna asa oyo tata nzambe asali kati na biso monguna pe a lancer filet de récupération na ye. Monguna pe a lancer filet de récupération. Donc pour le moment toko mina deux filets de récupération liboso na biso. Bana na nzambe tango ezali tango ya bososoli. Toko mina défilé de récupération liboso na biso. Kote oyo nzambe atendre la main. Alobi na zana posa na bana na ngai boya. Posa na ngai ezali ete tozongisa lingomba esika batata batika ki yango. Batata batikela ki yango wapi? Batikela ki yango pe ndenge nini? Papa Simon Kimbangu Kyangani alobi posa na ngai ezali na zongisa lingomba esika batata batikela ki yango. Tozongisa lingomba esika batata batikela ki yango. Mais pour le moment, filet ezali lancé na loboko ya nzambe azali kobenga bana na ye. D'autre part, selon l'analyse spirituelle, nous avons constaté ete il y a encore un autre filet oyo monguna a lancé pour na ko récupérer bana na ye. Pe pona ko kwaisa lisusu bana ya bilembo po bakangama na monyama na ye. Nous avons deux filets devant nous. La main de Dieu et la main de diable. Po sa ya nzambe ezali boya. Tozongisa lingomba esika batata batika ki yango. Est-ce que okoya ou bien okoya te filet de récupération? Nous avons constaté deux filets devant nous. Satan a pe azali ko benga bana na ye. Nzambe azali na stratégie na ye. Oyo azali na posa ya ko récupérer bana na ye. Diable pe azali na stratégie na ye. Oyo azali na posa ya ko récupérer bana na ye. Le 8 juillet eleki. Le 9 juillet mokonzi abule tata Simon Kimbangu. Comme promis, a réalisé promesse naïe. Le 9, Tolanda qui message à mokonzi abule. Régis très rapidement, balancez le biso tout d'abord. Moi, extrait à mouke, il y a message à mokonzi abule, tata Simon Kimbangu Kyangani. Oh, yazali ko senga. Na bande konaye bazonga. Yaro balobi. Oui. Biloko na ye lia na yo. Mais li lobo ba lia kate. Ba ango ba le, li lobo ya mfoko mbanza. Ye moko papa sola a bebisi. Biso siko to sala ndengi nini. Ya wo to lobi ke, li bumba mou koto probleme zalite.
yankambe za la problème te me ya kichasa yao degol negalubi nzete ba ko isi sa o ba kotombo lo ba vous a combien yango la rubo chi bambuta boya le wiji tota la makamwana kasi tosa la tension na 60 kikamo moko eleka kene chasa na likamwana eleka ki toujours toujours na passe tuye bibie ke simo kimbango bunda ki tumba Alléluia, pas ces alikas. Comment la bakimbangiste, on se base en camp. La frontière passe la passe. La service est à la frontière, qu'on y encore. Mais les camotés, il y a beaucoup de temps à Béaïbi. Et pas toujours que les nini rosal. Au cas où il y a comme on a la. Kamba tata nzambe basakana na yete. Yango te. Paul solo la lubi ngayi na kuvana na kamba te, na usala na kamba te, na kei na nga, usala misala na. Mbuni denge atike la kabiso. Lukula ba vada ki bangunyo, so esika moko, balobika toko kabona te tuza bandeko awa tolobaka boye tuza bandeko awa tolobaka boye papa pona na lingomba ya 26 na ngola estati ezali si asali kasi bato bazo continue kolanda ye ko sabote biso ko finga biso ko loba mabe menza biso ya sidi ki biso nyoso moye to récupérer le sous réalité biso to lingite to ko esa misala batata esika wana to telemili kamba telemili ne yangwana to boyi bale kite acte oyo papa solo atika ko sala siko to kotia nani. Mais fois à rana le poumon moko ya maman tsalo bon bien bon hôte et puis à lobi yango bande konabiso toboyi bangote toboyi bande konabiso te kasi o ezali likambo ya nzambe bazonga metango bakozonga esengeli na biso to sala très attention parce que likambo wana il faut to sala la yango boye. Boye, boye, boye. Motuna ezali simple. Ezala biso batu ya 3, ezala biso batu ya 26, ezala pe batu oye bazali kota la biso. Lokola tata simo kimbangu kyanga nyalobi. Likambo wana, il faut to sala très attention. Parce que, likambo epesamela ki moto boye. Lokola moto wana, azali lisusu te, il faut ko luka mutu mususu po na kopesa ye likambo wana. Mais, ekozala na seremoni ya makasi. Pa enyoso bazali spirituel, bazo comprendre likambo wana très facile. Mutu nyoso oyo azali spirituel, liloba ya papa simo kimbangu kengani, a comprendre yango très facile. Parce que les choses spirituelles, et ça les makaloko la makambo nyoso te. Makambo oyo ezali spirituel, et ça les makaloko la makambo nyoso te. Mokonzi aboule attendre loboko na ye alobi, posa na biso, posa na ngai, tozongi sali ngomba esika batata batika kiyamo. Motuna ezali boy. Nani oyo azali na mpifo, pe nguya ya kozongi sali ngomba, esika batata batika ki yango soki ezali tata simo kimbangu kyanga nete
lokola ye alobi ete azali kozongisa lingomba esika batata batikaki yango okoyokela ye ou bien okoyokela ye te. Soki oyokeli ye te, okoyokela nani? Filet de récupération. Nzambe atante lobo. Posa na ye ezali ete yo oya. Mais apesi biso condition. Parce que alobi likambo oyo ezali likambo ya molimo. Monguna pe attendre filet na ye. Na loboko na ye pe attendre. Alobi. Kala. Wane zali baji. Biso tolingi boy. Tolingi boy. Tolingi boy. Tolingi boy. Abon. Yo zali ko pe sa ba condition. Na esika oyo mo konzi abou le fale azo a decision. Yo zali ko pe sa ba condition. Na esika oyo mo konzi abou le fale alo baliloba. Yo zali ko pe sa condition. Mais, pour nani ni yo zui kaka, moka note, yako sala li kambu yango, soki yo pesa meli yango, soki nguya wana pe ozalina yango. Et lokola ozalina nguya wana, yo zua mokano wana, pwete osangisa biso. Yo zua mokano wana, pwete osala yango lokola yo zali kobongisa. Batata ba mama, nzambe apesi biso loboko na ye. Alobi ete posa na ye zali, to zonga esika lingomba batata batikela kiyamu. Mutu oyo akopesa biso orientation ya esika lingomba batata batikela ki. Ezali papa Simon Kimbangu Kiangani. Ezali président de la République ite. Ezali ba chef coutumier ite. Ezali ba tuya minene minene ite. Ezali ba homme d'affaires ite. Mutu akopesa biso orientation, boussole. Pwete to zonga esika ba papa batika ki lingomba. Et si ka ba papa batika ki lingomba. Yo ye. Soki batike la ki yango ndenge wana. Pourquoi banda kala osala ki yango te? Pourquoi banda kala olakisa ki yango te? Kaka na ngonga oyo, tata Simon Kimbangu Kiangani atelemi alobiete nazali na posa bana na ngai nyoso to zongi sa lingomba esika ba tata batike la ki. Yo ope otelemi. Olobite osala yango ndenge wana te. Sala ngonde boy, batata ba mama, filet de récupération. Nzambe attendre le boko na ye, monguna pe attendre le boko na ye. Yo mondimi ya tata Simon Kimbangu, oko kende nzelani, oko pona nzelani, oko yokela nani, oko tosa nani, oko tosa molimo mosan, ou bien oko tosa baye bazali koya na bakaliki ile. Est-ce que soki oko tosa bango, basala ki ya mona tango na bango te pona ni? Basala ki yango na ngonga na bango te po na nini. Ba ye ko pesa ba kondisyon. Uta tango oyo. Mokonza vule tata Simon Kimbangu alobi. Tozali ko zongi sa lingomba. Esika ba tata batika ki yango. Filet de récupération. Satana apesi ya ye. Munguna nzambe pe apesi ya ye loboko. Nzambe apesi ya ye loboko. Satana pe apesi ya ye loboko. Yonangai sala chwa. Okozonga ou bien okozonga te. Soki okozonga, nzambe tata Simon Kimbangu, alobi na biso ete, condition, oyo biso to kozongi la yango oyo. Okotosa ou bien okotosa te. Soki okotosa te, ozali kozela nani lisusu ala kisayo, ndenge oyo yo okozongi la. Soki okoyokela tata Simon Kimbangu kengani te, nani mosusu oyo akola kisayo, ndenge oyo yo okozongi la. Batata ba mama, lingomba na biso e connaître ba humiliation ya ebele. Ba humiliation ya ebele, oyo ngai na yo ba kimbangise. Likolo ya mutema makasi, likolo ya mutuma ngongi, likolo ya ba sentiment, likolo ya ba posa ya nzoto, likolo ya posa ya kowele la bokonzi. Lingomba na biso e connaître ba humiliation ya makasi. Mena ngonga oyo tozali na posa ya korattrape. Compteur a zéro. Ba oyo ba ponami. Ba oyo basa na bilembo. Ba kotosa ou bien ba kotosa te. Ba kotosa mongongo ya tata Simon Kimbangu ou bien ba kotosa te. Soki ba kotosa te. Nani mosusu ba koyokela soki tata Simon Kimbangu. Biso tolobaki. Biso ba tutotia kiye. E soki totia kiye. Parce que toye ba kiye te na ba kompetence spirituelle. Na ba kompetence mosusu yende. Abonga makina esika wana.
biso pe ba eto ye biete ba papa ba tubatika ki papa simo ki bango ki anga nina isika wana. Eske so ki to yo ke liete to sala kaka ba reflection spirituelle nani mosusu oyo biso toko yo ke la oyo azali na nguya oyo azali na nguya ya kosangisa biso nani mosusu oyo biso toko yo ke la oyo azali na liloba ya koloba pwete biso baso toko kako sangana na biso na bino tozali kozela liloba ya tata simo kimbango kyanga oyo ye ya koloba to sala yango ndenge ye ya koloba totosa oyo ye akosenga biso ba tata ba mama to sala yango ndenge ye ya koloba totosa ba oyo bakotosa bazali ba oyo pe bakotosa te bazali kasi ba oyo bazali na elembo oyo tata simo kimbango ya koloba to sala yango totosa ba tata ba mama nazali kobeta histoire ya ngai moko Papa Guy Laurent Lobela azalaki nommé epai ya mokonzi abule tata Simo Kimbango Kyangala. Ngai oyo nazali koloba na bino. Mokonzi abule anomaki ngai etake directeur national ya Ratelki awa na Afrique du Sud. Donc je représentais la Ratelki na Afrique du Sud mobimba. Ba nomination ezali signé par mokonzi abule. J'ai commencé à travailler et na kosala mosala oyo nga bandaki kosala et c'est pédi ça qui bato mingi té parce que biso tozali bato oto kosala kana solo pona to accéder na pouvoir to banda mosala y avait des difficultés oyo to koki koloba té parce que papa Simo Kimbango alimbisi déjà biso banso mukanda na biso ya nomination ya papa endima maki na pasi. Nazali juste copé Sabino moi parenthèse mouke parce que balobaka yango avant olongola potinaliso ya moninga tala na no liso na yo soki poti ezali olongoli bongo o corriger o ezali e pai ya bato batata ba mama bo landanga e malamu nomination oyo papa Simo Kimbango apesa ki e pai na ngai na bande ko na biso mosusu endima maki na passe na ba paroisse o biso tozali. Pourquoi? Parce que pour Nabango, il n'y a pas de na yangote. Donc il fallait Mokonzaboule a consulté dans nos pasteurs. Il y a ba paroisse awa avant à procéder à la nomination. Donc la nomination wana et joua qui déséquilibre depuis jour où Oyo Bambouta Bayaki Kondimaete, oui ça va, tout est mis à Bango na Lingomba. Mais pour tout ça, salam alam. Tout ça qui n'a pas de difficulté. Il y a ma casse. D'une manière administrative. Ma lettre, monsieur, c'est ton côté qui n'a lingomba. Ma réaction est lingomba. Tout ça qui n'a pas copié na yango. Bref. N'a pas source et information n'a biso toye koyo ka yango été. Et ça qui n'a pas réunion et salé maki. Parce que lingomba awa tout ça qui n'a nation te. Loko la nation et bimaki nanzela ya ratelki. Et c'est là qu'il faut que bundisa yango pour nation ya ratelki ekwea pour na lingomba na ratelki ezala na niveau moko. Alors lolenge c'est là qui ko salamela ndenge bango bamonaki il faut qu'on attaque le numéro 1 ya ratelki oyo abengami na kombo ya papa Guy Laurent Lobela naza na Afrique du Sud depuis 2006 si je ne m'abuse pas. Je suis parmi Batou Oyo Bayaka régulière na Lingomba. Ce qui empêche ma Moussalate. Très active, volontaire na Moussalate Tata Simo Kimbango. Et là, on a yaki ko subir na Vinangai et Zali Mbala Liboso na zwa nomination à chef spirituel. Et après nomination, on a l'oko la pe lingamba kite. To luka ki ko sala. To meki ko force mzo kande. Bambuta bazala ki deja na Oyo Babenga ki yango. Prise de finition au bango bazala ki kobongisa pour na koluka ko atteindre le numéro 1 à Ratelki papa Guy Laurent Lobela a en Afrique du Sud na osenga na bambuta na biso balimbisa ngai pour na lisolo oyo parce que lisolo oyo nazali ko beta yango pamba te
nazali na posa ya kolongola poti na liso ya bato mususu. Me avana longola poti na liso ya bato mususu, na sepela kina longola nano poti o ezali na liso na ngai. Patata ba momo, ndenge bambuta basala ki program ya koloba ete le numéro 1 a ratele ki, il faut to tagetye. So ki to zuye, ta ratele ki pe eroza alisusu na fonctionne mate. Biso nzela ya basi, tozala kate. Nzela ya masanga, tozala kate. Nzela ya nyamu nyamu, tozala kate. To lukami na nzela nyoso, tozwa mite. Men zela oto ya ki kozwa ma, parce que au sali mosala ya filmage, après avoir ko sala mosala ya filmage, au publié ou bien au partagé à moi ya batou et batou bazui ba publication na yo, bazui ba partage na yo ou bien bazui makambo oyo yo o tindela ki bango bazui yango ba publié yango na makambo mso. Bref, effraction oyo ngai papa Guy Laurent nazala ki sanctionné na yango, na banda ki ko mérité yango te. Parce que na sala ki ma bété. Même na même na déontologie na biso journalistique. Ya musala oyo biso tozali na yango. Niveau ya direction générale ba kota ki réunion extraordinaire pour na ko étudier fait. Oyo ngai papa Guy Laurent na sala ki ba lobby non. Eza condamnable te. Eza musala na yo. Mais lingomba efandi lobi to profiter na likambo oyo. Ba profita ki na yango et puis ba pesa yenga suspension ya 6 mois. Suspension eza koyeba na te. Eza administratif ou bien ezali parce que toza kana deux sortes ya suspension. Suspension o ezali ya musala na o ezali ko concerner lingomba. Mais acte na sala ki e bandaki ko concerner musala na ngai. Mais lingomba ezui acte wana e ke ko sanctionner ngai e tenga sima lingomba ya 6 mois. C'est-à-dire il faut na kula, il faut na sala bwe batata ba maman. Likambo wana e tungisa ki kondima na ngai makasa. Na zui makambo wana na tindi yango na niveau ya direction générale. Direction générale balobi pona nini lingomba ezui décision oyo? Yo ozali na ozali porteur ya signature ya papa. Na mikana ya lingomba bakoki kozwela yo mikano te. Soki ba consulter biso te ou bien ba contacter biso te. E lokolo ozali porteur ya signature ya papa, mutu oyo ozali na mpifo ya kolongola yo na esika wana ezali kaka mokonzi boule tata Simo Kimbangu Kianga. Donc fallait lingomba ça la rapport. Rapport est qu'il y a direction générale. Direction générale, bah, pour ça, la étude, il y a rapport, wana. Après, ce qui, bah, moni, a solo, été, likambu, oh, yon, la sali, ezali, ko, nécessité, ezali, ko, nécessité, sanction disciplinaire, nde, bah, ko, transmettre, yon, na, cabinet, a joué, lingai, mikano. Mais, lingomba, awa, et précipitaki, et sanctionné, nga, et joué, lingai, mikano, sans que, cabinet, eyeba, sans que ba konzina ngai ya ratelki na niveau général ba yeba. Na fandi natali na lobi pona nini ba konzi ya ratelki ba yebisi ngai papa Guy Laurent zala kimia tozali kolandela makambo na niveau ya direction générale. Ba koti ba séance de réunion ba contacte papa Katembo ba sololi na bato ebele na niveau ya cabinet. Bref, ba konzinangai ya ratelki, ba ye ko komilangai lettre. C'est-à-dire, conclusion, ya communication, ya bambuta na biso ya awa, na communication, conclusion ya communication, ya bambuta na biso, papa Katembo à l'époque, na ba konzina biso ya ratelki. C'est-à-dire, ba konzi ya ratelki, ba sololi na bambuta ya awa, ba zui conclusion na bango. Ba sololi na papa Katembo, ba zui conclusion na bango. Papa Katembo a sololi na bambuta ya awa. Papa Katembo a zui conclusion. Apesi bango ordre. Aibisi bango ete bo leve mesure. Parce que bo sali oyo babenga kayango vice procédure.
et ba konzi na biso ya rateliki ba komelinga y lettre ba yebisinga yete to sololi deja na banganga nzambe na bino to lakisi bango ete ba kokaki kosala makambo ndenge wana te ba precipiter na kozwela yo ba mikano. Alors eloko oyo ezali awa, il faut ba lever mesure wana comme ça ba sala rapport ya likambo oyo yo salaki batinde la biso. Mais vinenge to sololi na bango makambo nyonso to sololi na bango to lakisi bango ete ba salaki mabe ba kokaki kosala yango te. Donc biso to komeli yo lettre ratelke komeli ngai lettre ya conclusion ya masolo na bango na banganga nzambe na biso. Et na kati ya conclusion na bango ba yokanaki ba lobi ete bo lever mesure plus vite possible parce que bo sali vice procédure bo manqué autorité ya mokonzi ya boule tata Simo Kimbangu Kyanga bango ba répondre ba konzi na biso ya ratelki ba lobi ingeta tokosala yango. Papa Katembo oyo nazali koloba lelo abengi bango na téléphone ayebisi bango bo lever mesure parce que bo sali vice procédure ba lobi ingeta et na sima ba yeko yokana ba koti lisusu réunion wane zali ba konzi na biso ya paroisse ba koti réunion ba yokani ba lobi te soki to sali lever ya mesure oyo to sali epa ya papa Guy Laurent makanisi na bango na yeba kite. Tant mususu babandaye kokanisa na kokoma mutu makasi, tant mususu babandaye kokanisa na komona lokola ngai, mais ezali ba droit na ngai. Et lingomba ba sakapare na droit na ngai. Na fanda ki etake mondimi na lobia bambuta na biso babandaki koluka kaka fonction na ngai te. Babandaki koluka na ngai papa Guy Laurent. Et si c'est comme ça, nazui mokano. Mikolo nangai esila. Mais, soki kokula, na kokula awate. Batata ba mama. Bambuta ba pesa ki ngai 6 mois. Mais na kati ya lettre ba komi balobi. Azali suspendi. 6 mois. Po na sala kini. Parce que na tindela ki mutu. Ba photo ya église. Donc ndenge to kanga ba photo na église, papa okanga kinga ba photo ya église tindela ngai. Na tindeli ba photo na ye na ba photo misusu ya koreki ya dirigeant et afin effet ya kotindela mondimi ba photo ya église. Photo ya mabete, photo pe ya mabete ya mafingate, photo normal. Ndenge ba ndeko na biso ya ratelki bas. Basa la ka publication ya ba photo ndenge wana to salela ki yango et sanction pesa maki ya 6 mois na kati ya lettre oyo bango ba komaki mitambo ezalaki na kati fallait ezala sanction moko ya 3 mois parce que 6 mois ezalaka mutu ya sali ekobo 6 mois ezalaka mutu ya bomi mutu mutu ya sali mabe ye ba pesa ka ye 6 mois pwete soki ya sili 6 mois na ye akula nzoka ne acte oyo biso tozalaki tosalaki ezalaki acte ya koloba tete tokula ezalaki acte si s'agit ya ko perdre fonction na biso ya directeur national ya rateki tolobaki ete problème ezali te soki na sali mabe na musala oyo ngai na sala na papa pesa ki ngai tamie bozwa. Bozwa fonction ya ratelki. Mais bozongi sanga ya zéro ya kolobake. Il faut na kula. Na bimi na mwasi ya mutute. Na ibi eloko ya mutute. Na salimbeba mokote. O ezali ko affecte moli monangai. Mais bambuta balobake. Il faut. Bakanga mikaka. Il faut. Il faut. Ngai pe na zwa ki decision na lobi. Ngai. Boko zwa ngai te. Lobana zonga epa na biso na Kisangani. Na kende kokula kuna. Lobana zonga na Kinshasa. Na kende kokula kuna loba na zonga ata na Lubumbashi na kende kokula kuna awa bino bobongisi plan posa na bino ezali na plan wana bolongola ngai fonction na ngai ya ratelki directeur national ya ratelki entre temps boboto na ngai na kimondimi na ngai batata ba mama avant ya kolongola potinaliso ya moninga milongola na no potinaliso na yango tozolo ba makambo oyo ezo kende pona bandeko na biso ya 26 Tozwaki mikano ya ndenge na ndenge.
Tozoba ki ete, biso tokoku la te, ngai personnellement, na décida ki. Bande kona biso mingi ba yebi. Ba maman ya jete ki ba bandaki ko benganga, papa Guy Laurent, chaque façon ki oké église, papa Guy Laurent, pomme la bango kaka moto. J'avais dit et j'avais décidé. Je suis l'homme de parole. Na décida ki na lobi, ngai na kokou la te, liboso ya banganga zambe, oyo, ba sale li ngai makambo, po bako misangai pepele. Na musala ya nzambe très active, volontaire ya monene, ya musala ya tata Simo Kimbangu, avec initiative moko boutique parce que bazala ki na posa ya responsabilité oyo papa pesa ki ngai balongola yango. Et tak mutu, na zwa ki ba décision très farouche. Na loba ki na kokula te. Mingi makanisa ki ete nazali kosalela orgueil. Et puis makambo oye koma kipe kote ya manakati ya lingomba. Loko langaye nazali kosala orgueil. Nzo kande ba bombi mabe na bango. Ba bimisi ngayi orgueye. Nzo kande bango ba bombi mabe na bango. E nga na bimaki loko la orgueil. Orgueye na miso ya bandim. Azo linga kokula te. Azo linga kosala boye te. Ba tuboni ba ye koye bisangayi papa gikula kaka. Neti nazala ka l'homme de parole. Na décida ki na lobi jamais. Pinisho ba pesaka biso ba tata ba maman. Na ko senga vraiment bolimbisi na bambuta na biso makambo fae pa na loba yango. Mais soki na lobi yango, nazali ko loba yango pamba te. Posa na ngai ezali na longo la poti na liso ya batu. Mais avant na longo la poti na liso ya batu mususu, esengeli na longo la nano poti na liso na ngai. Na tala nano liso na ngai, soki ezali na poti te yango naza ko longo la poti na liso na ngai. Na zwa ki ba décision. Ba tu ebele ba benga ki. Ba tu ebele pe ba komela kinga. Ba tu ebele to kutana ki na bango. E fin de compte na loba ki ngayi na kokula te. Pinisho ba pesa ki biso izala ki ya 6 mois. Ngayi personnellement izala ki ya 6 mois. Mais depuis ba pesa ki biso pinisho wana. Je crois que ele kaki deja 2 ans. Très actif. Na yaka na église. Na fanda kana sima ya batata. Et ceux qui nazali na émission nangai na sala kaba émission nangai oyo batunyo so baye biete papa Guy Laurent analyste spirituel l'homme de la vérité oyo to bomba kate et to koma ki na moment moko et ya ki kosenga ete to bimisa ba vérité mususu na ba émission les analyses spirituelles par rapport ya ba nomination oyo mokonza boule tata Simo Kimbangu kanga nyaloba anoma ki na fille du sud moi ba vérité et ya ki kobima. Et banganga nzambe pe na mupanzi na bango bazwa ki ba décision bambuta ebele pe bazwa ki ba décision ba lobi makambu oyo lokolo bimisi yango yo okokula kalisusu te otikali ya solo sentela maya libela wana ezala ki ba décision très farouche na part na ngai et na part ya banganga nzambe tata Simo Kimbangu kiangani apesi biso loboko. Alors, il posa na ezali, lingomba ezonga. Esika oyo batata batikela kiyamu. Et na tango ena, tango tata Simo Kimbangu alobi ete, mabe nyonso ezali mabe. Lisumu nyonso ezali lisumu. Kasi ngai na limbisi mutu nyonso. Et posa na ngai ezali ete, bana na ngai nyonso, oyo bazalaki sima ya lingomba, bazonga. Avant le 8 juillet, nangai mutu nazwa ki ba décision très farouche. Ya koloba ete, na kotika la kokula te epai ya banganga nzambe oyo batienga na situation oyo. Tango na yo kimbela ya tata Simo Kimbangu. Na buki maseke. Parce que décision nangai, nakanda nangai ekoki kozala au-delà. Ya ba décision ya mokonzi ya boule tata Simo Kimbangu te. Soit na mikamba ngai moko, soit nazala na maître oyo babengi ye guide oyo azali ko kamba ngai. Lokola tata Simo Kimbangu azali ko kamba ngai, alobi ete na limbisi batu nyonso, na baye basalaki ngai mabe. Mokonzi ya boule alimbisi bango, na baye oyo ngai na bandaki komona ete bakangelaki ngai boule, balingelaki ngai boule. Mokonzi ya boule alobi na limbisi batu nyonso. Nga na kokangela bango motema te, nga pe na limbisi bango. E uta tango ena,
namoni ya solo ete bango bakomi pepele pamba te mokonzi ya bule alimbisi bango na mabe oyo basalaki epai na ngai. E ngai pe namoni ya solo ete ngai nakomi pepele na mokano oyo bango bazwelaki ngai. Et puis na ba décision oyo ngai nazwaki ete nakomi kitisa liboso na bango te po ete nakoka kokula lokola mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu apesaki mbela na bango na ngai toto simbela ya tata Simon Kimbangu. Utatango yena kimia ekoti kati na biso koyina na lisusu kati na biso ezali te oyo azalaki na makanisi ya mabe mpo na moninga esili pamba te mokonzi ya bule alimbisi yo alimbisi mpe ngai. Voilà batata bamama poti oyo nazalaki na posa ya kolongola na liso na ngai avant nalongola poti na liso ya bandeko na biso ya 26. Awa tolongwe na page ya kolongola poti na liso na ngai tokoti sikoyo na page ya kolongola poti na liso ya bandeko na biso ya 26. Batata ba mama bandeko na biso ya 26 parcours oyo biso tozali ndenge tolobaki kofingama esalemaki kotsolama esalemaki makambo ya ndenge na ndenge elobamaki entre biso na bino. Tata Simon Kimbangu kiangani azali kokotisa ba résolution oyo je quoi lelo tozali mardi le 16 si je ne m'abuse pas ezali clôture ya ba résolution wana. Mais na kati na biso maye makobi makuna ekozala maye tata Simon Kimbangu kiangani akosenga ako approuver yango. Je crois que soki papa Simon Kimbangu alobi tozonga esika ba papa batika kibiso na bino na biso il faut tozala na komi kitisa il faut tozala na komi kitisa pamba te na likambo oyo tata Simon Kimbangu kiangani afingami ebele na likambo oyo tata Simon Kimbangu kiangani afingami ebele. Donc na bino na biso il faut tozala na komi kitisa po ete to sauver lingomba po ete to sauver lingomba. Komi kitisa ezali nini? Lokola tata Simon Kimbangu alobaki bandeko na biso oyo ya 26 bazonga lokola apesi ndikisa akolakisa biso ndenge nini bokozongela ndenge alobaki yango nabengisi banganga nzambe baya po ete tosolola totala ndenge nini tokosalela likambo yango bokozongela ndenge nini yango ezali kobongisama. E na moma oyo kobongisama ezali kosalema satana pe atelemi nzambe atandre liboko na ye alobi bozonga pe importe condition oyo bapesi biso nzambe alobi bozonga soki bakoloba ete tokula tokula ndenge biso tondimaki tokuli soki bakoloba ete tosala boye tosala boye po ete tokokisa mokano oyo bapapa bayebisaki biso tokabwana te batata bamama totala likambo oyo na sens ya spiritualité oyo ezali mpo na bandimi totala likambo oyo na sens ya spiritualité tokotaki na lingomba en titre individuel tokotaki na lingomba mpo na kobikisa molimo na biso tokotaki na lingomba mpo na kosala ba blok na ba groupe ya intoxication te kosala ba blok na ba groupe ya ba condition te tokotaki na lingomba mpo na kobikisa molimo na biso mpo na bana nyonso bandimi nyonso oyo bakendeki na 26 mokonzi ya bula atandre loboko bozonga mikanda ekobima soki bakoloba bokula bokula ndenge biso totosaki biso totosaki tolobaki tokokula te tolobaki yango tokokula te
epai ya banganga nzambe oyo basali biso boy tolobaki yango tokokula te kasi tango mokonza bula beti mbela totali tolobia soki na yokeli tata simoki mangu kiangani te na koyokela lisusu nani na tosa kaka totosaki mokonza bula tie loboko alobi bozonga. Est-ce que yo kota ki na lingomba sima ya papa na biso mvila? Na mokonzi ya bule na mvila okoyo kila nani? Bana ya 26. Na mokonzi ya bule na mvila okoyo kila nani? Bana ya 26. Na mokonzi ya bule tata simo kimbangu kiangani. Na bandeko na biso bazali ko sala ba audio, na bandeko na biso bazali ko sala ba message, bokoyokela nani? Loboko ya mokonza bule, loboko ya satana. Okoyokela nani? Parce que na kati ya makambu oyo nyoso, batu ebele baloba yango. Ah, biso nde tozali ndeko nanga apo salima que je sali a pas ça. Apo salima que je sali a passa. Atinde la yaga ba message moko awa après émission moko na salaka. Alobi papa Gilora yo za vraiment do ki a solo solo. Donc a comparer nga Apo salima, eza kindokite ce sont les analyses spirituelles. C'est-à-dire aujourd'hui, analyse spirituelle, au-delà de ma réflexion, au-delà de ma canicine, et pèse yo loko la, papa Guy Laura, azali ndoki. Je suis un analyste spirituel. Na loba amambo, lo koutate, na salakape, ba révélation, oyo, ce qui bolandi, ba émission, nangai, pour comprendre que les analyses spirituelles, ce sont des révélations spirituelles, des révélations divines. Papa, aposali, ma lobby, nous sommes parmi les cofondateurs. Il y a l'idéologie 26. Et ça, quand on comme ça, il y a 26, tu vas aller au là-bas. Na tunier. Yo, papa, a pour m'a créé, yo, habité. C'est-à-dire, biso bandeko, bandivi, tokoyo ke la nan. Tokoyo ke la. Mvila. Ou bien tokoyo ke la, tata Simo Kimbangu, kiangani. Tokoyoke la nani na makambu oyo. Tokoyoke la nani. Parce que ce qui to yebi a solo ete, posa na biso ezali to sangana. Ce qui to yebi a solo ete, posa na biso ezali to zongi salingomba esika ba papa batike la ki yango. Est-ce que tokope sa ba condition? Que avant to zonga, il faut esale maboye. Avant to zonga, il faut ezala boye. Batata ba maman. Et là, on a dit que l'on avant, na meka, ou ça, la moi, bah, remarque, n'a rien à mouquer par rapport, y a bah, vidéo, oh, y'en a une, na outil, na outil, koukouta, na, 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 bah, étando, iketo, na, bah, réseaux sociaux. Na, makambu, oh, y'en a, tata, bah, maman, il faut, toi, y'en a, y'en a, été. Moutoazali, na, l'iloba, y'a, souka, na, makambu, oh, ezali papa Simo Kimbangu kiangani. Kati na biso tozali kotuka ye, tozali kofinga ye, tozali kotchola ye, tozali koloba mabe pona ye, meto ye bayango ete na makambu oyo nyoso mutu azali na liloba ya suka ezali tata Simo Kimbangu kiangani. Ezali ni président de la République. Ezali ni batu o bazali kosala na ba service différent. Ezali ni ba chef coutumier ou bien batu ya ndenge na ndenge ba confession religieuse. Ezali ni ba conseiller ou bien ba adjoint. Mutu azali na liloba ya suka na makambu oyo. Ezali ba conseiller direct te. Ezali ba adjoint te. Ezali président de la République te. Ezali mutu songolo te. Mutu azali na liloba ya suka na makambu oyo ezali papa Simo Kimbangu kiangani. Na biso bandimi oyo tozali na 26, on le doit du respect. Maximum ya respect.
Na biso bandimi oto zali na 26. On les doit du respect maximum. Na ba konzi ya mboka, on les doit du respect. Mokonzi abule tata simo ki mangu kanga. Oya zali na liloba ya suka pona makambu oyo nyoso. Sa ya kimia ya mboka na biso. Ya bosangani ya bana ya tata simo ki mbangu oto kabwana ki lingomba te me bana ya tata simo ki mbangu oto kabwana ki. Muto zali na liloba ya suka zali tata simo ki mbangu. Donc, na ba conseiller na ye, ba conseiller direct. Il faut to devoir ye respect. Il faut biso bandimi, to mona respect wana. Et te bino bozali ko devoir ye respect. Na ba conseiller na ye, na ba adjoint, to zali na posa to mona respect wana. Respect wana. Oyo bino bozali ko devoir yango epai ya mokonzi abule tata Simon Kimbangu Kyanga. Soki biso to moni respect wana te. Yete kaka biso. Bana na ye. Kaka biso bana na ye. Ndeto kosala barrière. Mutu akofongola pe kaka barrière wana ezali ye. Mais biso toza na posa to mona pe respect wana. Awa nazali nano epai ya bana bandimi o bakende ki vese. Parce que tozali ko mona yango na ba propos na bino. Bozali ko touche direct ou indirectement mokonzi abule. Tango bozali ko sala ba déclaration na bino. Toza na gardez-vous ba tata ba mama parce que mokonzi abule alobaki toza na gardez-vous. Mais soki tata simo kimbangu azali yaya na bino boye ba ete tata simo kimbangu kiangani azali pe na baleki mususu, c'est-à-dire azali pe yaya na biso. Soki tata simo kimbangu azali papa na bino, tata simo kimbangu kiangani azali papa na bino na famille boye ba yango ete tata Simo Kimbangu Kyangani azali pe papa na biso. Soki boko devoir ye respecté etake yaya na bino, biso pe toko salela ye défense etake baleki na ye. Soki boko pesa ye respecté etake papa na bino, biso pe toko salela ye défense etake bana na ye. Wane zali par rapport ya ba propos oyo toza koyoka, parce que volonté oyo mokonzabula alingi ko lakisa na likambo oyo, soki ozali na connection spirituelle na tata Nzambe te o comprendre yango te. Alors mingi ba ye bazali connecté spirituellement te, ezala bande kona ye, ezala bana oyo bakendeki na 26 to bande kona ye bakendeki na 26. Même ba oyo pe tozali na bango na kati, ba ye bazali connecté spirituellement te, bazali kotungisa mokano ya tata Simo Kimbangu. Et to yeba yango ete na makambu oyo nyonso, soki esalemi na ndenge ya malamu te, Nzambe akosilika. Soki Nzambe asiliki ba tata ma mama, biso toyebi ba conséquence. Parce que tozali ba analyste spirituel. Toyebi ete na sima ya makambu oyo, soki makambu oyo esalemi malamu te ba tata ba mama, botanga mikolo. Bibembe ekolala. Makambu ya ndenge na ndenge ekoleka. Ya makasi koleka oyo elekaki. Yango tata Simo Kimbangu Kyanga nyalobaki, tosala très attention. Tosala très attention na likambu oyo ba tata ba mama. Pamba te soki tosali yango na ndenge ya bonzoto, Nzambe akosilika. Soki Nzambe asiliki, pasi ekoya. Tolobaki tokosukisa na libondeli. Mais avant tosukisa na libondeli, tolingaki tozwa mwa esika ya muke po na ba papa na biso oyo bakendeki na 26. Ba papa José Kisoloke bazali na kati, ba papa Armand bazali na kati, ba papa ba mama Micheline bazali na kati. Bazali tellement ebele oyo biso toyebi ete e bana ya papa Kisolokele na bana ya papa Djangenda oyo bazali na bandeko na biso na 26. Tozali na eloko ya kolobate
parce que biso tozali bandimi na makambo oyo trône ya bonzambe ezali na libota na bino ezali epai na biso bandimi te mais na kotala kaka etake analyste spirituel neti kati na bino mingi pe bazali na connection te na kotala kaka etake analyste spirituel neti kati na bino mingi pe bazali na connection te parce que la connexion spirituelle est nécessite à tout d'abord humilité. Yango balobi l'humilité précède la gloire. C'est-à-dire la connexion spirituelle est nécessite à humilité. Makambo ya spiritualité oyo ezali ya bino oyo biso tokokota te. Fallait bon régler yango na ndenge ya spiritualité oyo biso bandimi tokomona ete ma papa na biso bazali banzambe. Biso bandimi tomona ete ba papa na biso bazali na elembo oyo batikelaki bango. La connexion spirituelle. Likambo oyo ezali ya bonzambe, likambo oyo ezali ya molimo. Ezali likambo oyo ya biso kolakisa bino te. Ezali likambo oyo ya biso kotinda bino te. Parce que biso tozali bandimi, biso il faut ne tozwa epai na bino po ekolisa kondima na biso. Biso il faut tozwa epai na bino po ekolisa kondima na biso. Komi kitisa eza ba principe ya spiritualité. Tokope sa quelques exemples tolobi muke après tokosukisa na libonde. Papa Djengenda, papa Kisolokele, papa Djalungana. Balingi bali a communion. Neti communion ezali sacrement. Ezali acte moko spirituel. Ezali fait moko spirituel. Papa Djengenda fukami, papa Djalungana fukami. Banganga Nzambe, bapesi bango communion. Spiritualité ezalaka na ba principe na yango na ba norme na yango oyo il faut ko exécuter yango ndenge ezali ko sengama. Spiritualité ezali ya kato sangana te. Spiritualité ezali yo simba kuna ngana benda kuna te. Déjà biso tozali komona yango ba acte spirituel ba effet spirituel biso toyebi ete likambo esalemi na bonzambe likambo esalemi boye komi kitisa kati na biso soki ezali elakisaka pe ete nzambe ezali kati na biso tozwi lisusu exemple mosusu tata Simon Kimbangu tango azali koya ndenge toyokaka yango na ba histoire pe ba témoignage. Parfois tata Simon Kimbangu akoki koya na kati ya nzoto ya mondele. Et puis so toyebi ete loposo loyindo nde ezali loposo ya liboso, mais tata Simon Kimbangu amikitisi akoti na kati ya nzoto ya mondele. C'est le principe et ba norme ya spiritualité. Spiritualité za kanaba caprice na yango, il faut ko respecter yango, il faut ko tosa yango ndenge yango esengeli. La race noire, race ya liboso. Oto ye biete moto moido première race. Mais papa Simon Kimbangu, il s'est manifesté na kati ya loposo ya mondele. Ami kitisi. Mingi pe ba pesa ba témoignage. Tata Simon Kimbangu akoti na kati ya mutu aliboma. Aye, aleki e pa na bino bio botalika. Ah, oh mutu aliboma, to leki siye. Nzo kaneza laki, lui-même en personne, papa Simon Kimbangu kiangani. Papa Simon Kimbangu, ami kitisi akoti na kati ya mutu aliboma. C'est la spiritualité qui commande. Balobi tete papa Simon Kimbangu akomi liboma. Balobi ete tata Simon Kimbangu alingi a visiter bino na lolenge wana. Azali obligé ya ko se soumettre na lolenge wana. Aye atali bino. Pona ye ezali ami bombama. Pour bo découvrir yete. C'est-à-dire, oh, ezali ba quelques exemples, ya kolakisa ete. Spiritualité, biso toko zwa yango epayi na bino. Ba exemple wana, na makambo wana, biso il faut to apprendre yango epayi na bino. Parce que, bino nde bozali na koro wana.
biso tozali se bobele bandi. Mais lelo na kotala yango na ba video tozali komona yango ete bino bokomi kozwa nde lisusu makambo epai na biso bandimi. E yango bokomi kosalela yango. E yango ekomi lokola makambo oyo bino bozali kosalela. Nzoka nde biso il faut tozwa makambo epai ya bino epai na bino e bino bopesa biso oyo ya bonzambo ezali na kati na bino po ete ebikisa molimo na biso. Natalaki ndeko na ngai nalandaki première audio remarque na ngai ya liboso. Tango papa Simon Kimbangu alobi bana na ngai avant le 8 juillet bozonga bino banso. Alobaki yango mpona bato ya 26 cité. Alobaki yango mpona bato ya 3. Mais na koka mwa ete ndeko na biso mvila asali ba manigance. A komi lettre sa volonté na bino. A komi lettre. A bengi bato oyo bazali proche ya mokonzabu le tata Simon Kimbangu Kenga. Sous prétexte bino bato bozali na posa boya. Mais mokonzabule alobaki yango mpona bino te, alobaki yango mpona bana na ye oyo azali kotambwisa pour le moment na 3 égale 1. Tango mokonzabule alobaki yango ayebaki ete bato bandeko na biso ya 26 bazali. Mais mokonzabule apromettaki alobi na koloba le 8 juillet. Et ba ye bazalaki connecté spirituellement ba ye ba ki ete mokonzabu lazali ko fongola porte po na bandeko na biso ya 26 bazonga. Mais ndeko na biso papa mvila il s'est précipité po na kosala lettre ya kosala yango koloba ete ba papa ba komi lettre bazako linga ko kende kotala papa Simon Kimbangu Kiangani par rapport ya message oyo papa Simon Kimbangu Kiangani alobi batu nyoso bazonga. Et na message wana batu ebele bana ya 26 bakeneki ko komisa pe bakombo na ba paroisse ba témoignage ezali parce que bakanisa ki ete papa alobi bango nyoso basala nini bazonga. Et na propos wana na tina ya likambo wana papa na biso mvila abengi papa na biso bandeko na biso bazali proche ya papa Simon Kimbangu. Heureusement bazalaki prudent. Ba ebisye, biso toyo ki sango wana te. Oh, mais so ki ba ye, eko salanini, ozali komona ete ba question piégé. Ezali ko tunama. Eske ba question piégé ezali ko tunama. Ba tu bazana posa ba ye, ba posa ya ba, posa ya nzambe. Mais posa ya nzambe na posa na biso ba tu ezali différent. Et papa na biso mvila, après avoir qu'on constate ete message oyo papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki ezalaki pona bana ya 26 cité ezalaki pona bana na ye ya 3 égale 1 makambo ebele elobamaki tout autour ya effet wana ya événement wana eloko na tiraki ezali ya liboso ezali bana ya 26 mingi bakomisaki bakombo po bakula e mingi pe basi bakulaki yo na ngai nde nanu toyebi te. Pourquoi? Parce que ba leki na kobiki sa molimo na bango na ndenge na bango ba boyi kotele masima ya mutu ba boyi kotele masima ya songolo. Mais papa na biso mvila asalaki ba déclaration ba accusation ya makambo ebele tout autour ya effet wana. Après quelques jours papa José azwi maloba papa José Kisolokele que je salie après ça azwi maloba. Na maloba ya papa José Kisolokele eloko oyo ngai na constata ki ezali nini. Papa José Kisolokele azali kopesa mutu oyo asalaki mukanda wana raison. Alobi biso toyebaki likambo yango te. Malgré toyebaki yango te, mais est-ce que likambo yango ezalaki ya mabe ou bien ya malamu? Bandima balobi ezalaki ya malamu. Est-ce que kozonga kosangana ezali mabe ezali malamu? Balobi ezalaki ya malamu. Mais abosani ete na spiritualité mutu oyo azali spirituel mutu oyo azali connecté spirituellement asala kalikambo kaka soki balobi na ye sala
Mutu oyo azali spirituel. Asalaka likambo pona ko devancer te. Asalaka yango kaka soki balobi na ye sala. Et puis mutu oyo asalaka kaka oyo epesa meli ye. Yende akosala yango. Mais na likambo wana soki otali. Papa José alobi malgré biso to yebaki likambo yango te, mais mutu yango akomaki akomaki makambo ya mabete, likambo oyo pe asengaki ezalaki mabete. Est-ce que esengelaki na ye akoma yango? Papa na biso Moïse ake kolongola bana Israël na bon. Asali mosala ba miracle ya ndenge na ndenge. Et prise ya souk ezalaki kokatisa bango na ebale. Tango bakomi nzambe ayebisi ye beta nzete mbala mibale. Abeti nzete mbala mibale bana Israël bakatisi. Tango bakomi kuna. Pharaon na basoda na ye pe bakoti. Tango bakatisi bazali kokatisa balingi bakoma pembeni. Nzambe ayebisi ye beta lisusu nzete mbala mibale. Mbala mibale. Ndeko na biso to papa na biso Moïse. Koko na biso Moïse. Abeta ki nzete mbala misato. Et Nathan ou Abeta qui nous était malamisa, toi, baby, si. A baby, si, malamoko. Pamba, ten, zambé, a baby, si, malami, balé. Ye, aligné, au sala, yango. Pour maï, e, kangé, malamoko. Pour être, bana, ya, Israël, bako, maten, zambé, a baby, sa, qui, kobeta, yango, malamisa, tout, te. Zambé, a baby, sa, qui, kobeta, yango, malamisa, tout, te, ton, balami, ne, ite. A baby, sa, qui, beta, yango, malami, balé. Et où t'as tangoana? Koko na biso Moïse a baby sac. Pourquoi Azali ko sala likambo? Malgré Azala ki malamu pour na avantage, ya bana ya Israël, oyo basi bakati saki, pointe, basoda ya pharaon bakati sate pour na koboma bango. Ezala ki malamu, mais Azala ki yango na autorisation ya nani? Ndenge moko na papa na biso Abraham. Papa na biso Abraham, nzambe ayebisi ye tumbela ngai mbeka. Kamata banyama nyoso, bandeke nyoso, kata yango na katikati. Koko na biso Abraham, akamata ki banyama nyoso, atumbela ki nzambe mbeka, akabola ki yango na katikati. Patata ba mama, tangwe koma ki na eleko ya pigeon. Koko Abraham atali alobia. Soki na pesi nzambe mbeka ya pigeon kokabola ye na kati. Ezali lokola na respecte nzambe te. Parce que musunye ozala kaka moke. Vomye na sala yango kaka lolenge ezali. Asali makambo na ndenge na ye kasi asali yango. Ndenge nzambe asenga ki yete. Na makambu oyo tolingi koloba nini batata ba mama. Oyo nzambe azali kobongisa. Totika nzambe asala yango ndenge azali kobongisa. Totika ye asala yango akomisa yango na suka ndenge oyo ye azali kobongisa yango. E na sima soki nzambe akomisi na makambu, akomisi makambu oyo na suka. Yo na ngai nde tokotala sikoyo. Loboko oyo nzambe atandre. Est-ce que sengeli na ngai na profiter na yango ou bien na ko profiter na yango te? Nzoka ne mupanzi mususu pe Satan na pe azali kotala. Ye pe ifo azwa ba oyo ya ye. Okoyoke la tata Simo Kimbangu kyangani ou bien okoyoke la tata Simo Kimbangu kyangani te. Okoya na nkamba ou bien okoya na nkamba te. Deuxième vidéo, tu l'ignes au salaire, y a remarqué, Zaline. Tu l'andi pelisso sous audio, tu vidéo, y a ndekonabiso. Ndekonabiso, papa nabiso, Benansi Lou, ancien secrétaire général, y a Lingomba, oyope, alobi, conseiller général, y a bana, y a 26 à travers le monde. Oya zali parmi baba oba. Yali kambu oya tata Simo Kimbangu. Oyo azali parmi batu oyo ba evre ki na kati yali ngomba. Ancien secrétaire général yali ngomba.
très rapidement to landana no audio to vidéo yande ko comme ça to songa na constat ya muke parce que makambu oyo to zali koloba ezali makambu oyo to zali koloba yango po na ba papa na biso oyo bazali na 26 biso to kote ya bangote biso to zali pe na posa ya kolakisa bango makambu te kasi posa na biso ezali bango ba comprendre maye ba papa batikela ki bango bakanisa lingomba oyo esika euti. Est-ce que grâce oyo epesa meli biso lelo toko salela yango ou bien toko salela yango te? Voilà oyo biso tozali na posa ya kolakisa parce que tozali bana biso tozali na mayele te ya kote ya bango tozali na mayele te ya kolakisa bango makambo biso ifo toye kolande epai na bango yango tozali koloba yango po ete na baye bazali kokende koyebisa bana ya ba papa to ba papa na biso oyo bazali na 26 tala papa esalemi boye po na boye esalemi boye po na boye esalemi boye po na bango basala boye te biso to osala te biso to kosoutenir bino biso to kosala te biso to kozala boye. Est-ce que makambo oyo yo ozali koloba esengeli na yo okende kopesa bango makambo oyo bango ifo basala ou bien bango bazali na compétence spirituelle koleka yo oyo fukami liboso na bango po na koyebisa bango makambo ete biso to kosala nde boye? Est-ce que yo ozali kozela bango ba pesa yo ba directive ou bien yo ozali kozwa ba directive na yo opesa epai na bango e bango pe bakoyokela yo ou bien bakoyokela tata Simo Kimbangu Kyangani oyo azali na liloba ya suka oyo batu nyonso bazali kozela oyo meme bandeko na ye bazali kozela liloba na ye meme bakonzi ya mboka bazali kozela tata Simo Kimbangu Kyangani ya koloba nini. Mais yo na ngai tozali ko profiter na faiblesse oyo po na ete biso to bandaka ko pesa bana ya ba papa matière to bandaka ko apprendre bango makambo to bandaka ko yebisa bango makambo nini bango ifo basala. Il y a beaucoup de camps qui dépendent de la circonstance. Le yoga qui n'a pas mal. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Alors, il y a qui est papa, ce qui va venir, il y a un papa qui est en train de se faire. La cause, ils allaient voir l'escalier. Quand vous avez combattu l'escalier, ceux qui ont sauté marchent pour vous gagner. C'est la même chose. Compte tenu de la circonstance, c'est à la catégorie de ceux qui parlent de vie, comme en sous Maloba. Mais cette circonstance commande que nous prenions la parole. Le yoga dit, papa, au nom de tous les images du monde, en tant que tel, il n'y a pas de monde qui a revenu au monde. La salle qui demande. Il n'y a pas de gagner, il n'y a pas de gagner, président des conseillers internationaux. La nature du problème est telle qu'il faut que la parole. C'est tout simplement voilà pour renouveler, réitérer, réaffirmer attachement à la piscine dans le monde derrière vous. La possibilité. Oui. Papa, pour la finale de l'histoire, est-ce que vous allez prêt pour souffrir la vie? Réponse à la question de la question. Oui. Vous chantez? Oui. Papa, vous dites que l'on il a parlé au nom de tous ses frères et sœurs. Aux Akimbangistes, ils allaient m'accompagner. Est-ce que Pissot est dans la Libanda et les Gomba? Oui. Vous avez l'or là, Balomike, Babingana Bissot? Oui. Papa, Simon Kimba, vous voyez Bissot? Amour à la guépa, la vie sautée. Dans un peu, je vais m'agater. Vous croyez que parce que vous faites un camp, vous faites un camp, vous faites un camp, vous faites un camp, même un camp de sorciers, ils ont été. Papa, nous sommes, nous resterons pour la réconciliation. Nous resterons derrière vous, pas à n'importe quel point. Les gars, vous dites que l'on va.
lelo même en politique. Admettons que mon président Mbo Kanabiso a dit qu'on invitait collègues n'a pas mon avis à Koya. A Kolobaro à la radio, la télévision a dit que j'invite le président de quel pays aïe à Ouzalakane Kouana. Il y a une procédure. Procédure est là. Il doit être sincère. C'est une lettre officielle. Par rapport à qui ni premier ministre, ni ministre des Affaires étrangères, ou le cas échéant l'ambassadeur qui apporte la lettre pour le président à l'Ayamvite. Zone ici, quand il donne un accord, ma technicien de départ et d'autres va s'arrêter pour préparer visite. Même pas de discours, c'est ça la macabre. Donc, Bisso, Nazar Koulobakaka, en tant que président responsable à la conseillère, j'étais aussi secrétaire général. Dans ma nouvelle taille, le chef spirituel actuel était présent dans le temps. Les témoins sont ici. Devant le monde entier, le bien, Lola a dit à papa Bena, secrétaire général. Mais pourquoi ne pas respecter Lola pour me faire partie? Dans un problème, on a été parle parce que l'administration est allée souder à papa. C'est le bras de travail de papa. Vous savez, je vais vous faire une révélation. Depuis que Kabona, quatre fois, on m'a sollicité dans son secrétaire général de l'église. N'a pas dit, ça serait une haute trahison. D'accord, parce que réponse à mes Zaraka, est-ce que je suis plus important que les chefs que papa va donner les pourquoi je suis à niveau de eux? Je suis plus important que papa, nous réaffirmons notre soutien total et absolu. Nous n'accepterons pas l'humiliation. Si on veut la réconciliation, la procédure est normale. Le chef spirituel est ici à Kinshasa. Attends la téléphone, à son nom à la maison. Hein? Nous savons tout cela. Ils sont au bon terrain pour faire plaisir. Les sorciers qui prennent la parole, nous sommes prêts à les confronter. Nous sommes prêts à les confronter à tout moment. Et donc, il ne faut permettre jamais. Pas touché par Kamboul, par Kamboumba, par Kamboumbou, même vous de la famille. On ne peut pas accepter ça. Donc, Dovalis et Marabino, nous n'allons pas demander pardon pour demander pardon. Nous avons fait quoi? Pardon pour avoir fait quoi? Nous sommes derrière vous, nous appuyons. Vous pouvez compter sur nous. La combat de la de Moussan. Amen. Bon, c'est la biseau programme de sous tous à l'angaba. Et les kakitoko et les kanakimia. Bande copé bakan en kamba, papa, tu sais qui m'a en aboki. N'est pas qu'un équin, n'est pas bakosonga. Tena bana n'a pas bakosonga, la pote de Sikabazala, biso basso, qui m'a en auto singi. Qui m'a to singi en Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie. Ou comme le bassat, tata, moi, n'a pas de mon sort, ou singi la commence. Amen. Kimbangistoye. Kimbangistoye. O komana tata mwana peli momo santo minga kulubezalite. Minga kulubezalite natina nini ngai na yoto zalibana papa simo kimbangu. Esika moko moko kati na biso tozali ce qui va le bien être comme un mukanda ou bien comme un livre. Toko comme un ebele oyonga na yoto yebi. Et zali boete. Tous la makambe bele oto yebi. Kota la nafaki. Bazui tang ebele kosola la papa fumalongo. Neng bamba kolobaka sentira papa. Biso bon surtout.
tozana makambe bele tokoy koloba ya ba papa mais papa lobi na biso tanga zali ko kende na tigili bino kaka maloba misato pako misato bolingo mibeko pe misala na koya esiko yo na tango longa na ville ozali koya ozali na esiko ba repère na yo lobi ah na nzela eloko boye tokomona na eloko wana tokomona quelques mètres après ah tokozwa direction na biso ekomema biso esika paroisse na biso ezali ya na nganga lingolo soki toleki yango epusani biso toza komona susu repère wana te tokosala nini tobungi ya et nous allons venir. Tous ont un repère, la biseau là. Mais pour ça, la biseau bat nous sous et comme il était. Ah, toi continuez caca. Toi comment un repère dans le bosso? Je suis le qui repère. Ok, nous allons dans le bosso. Moi, la papa, c'est moi qui m'en. Tous ont un ici quoi yo. Batata, bah la qui s'est biseau. Et ça dit beau été. Batata, bah pis c'est biseau maloba. Maloba, wana y a un des ongles à quatre n'engagé na yo. Les camarades sont mis à biso quand ils n'ont pas quoi. Quand ils ont papa, ils font tellement qu'on a la maille, pas de façon comme ça la nini. Oh, tes papa, tu as voulu, tu as voulu que l'homme ait bougé quand il a la mais balais ali musika, yo ko luka on a balé. Ma camarade comme ça la biso. Et bon il a gagné yo moi la papa smoking bangou, tozonga na makolo, na maille, batata batika ki quand il a gagné yo. Batata baloba kinini, batata balaki sa kinini. To sale la wana. Et l'on connaît surtout. J'espère que batata ba mama to landi message, to conseil. Papa Nabiso Benansilou, o yazali loko la conseiller international, bande konabiso, o yabakinde ki na 26. Mais conseil, o yazali kope sa, nga nazana posa na yeba. Azali conseiller ya ba papa oyo bakende ki na 26 ou bien azali conseiller ya ba ya lingomba ya 26 et soki azali conseiller ya lingomba ya 26 to ya bandimi ya 26 et conseiller oyo ya azali ko pesa yango epai ya bandimi ya 26 ou bien azali ko pesa yango epai ya ba papa est-ce que soki azali ko pesa conseiller epai ya ba papa Azali moko parmi ba conseiller. Oyo tozalaka na bango na lingomba ndenge tolobaka conseiller direct. Azali moko parmi ba conseiller direct ou bien azali kaka mondimi. Oyo azali kopesa conseiller et pas ya ba papa. Na kati ya maloba na ye alobi asololi na papa Paul. Papa Paul a tourné. Est-ce que vous allez prêt à souffrir dans la vie? Ya bibi, papa, biso tozali prêt à souffrir dans la vie. Na makambu oyo batata ba maman. Satan a tiré loboko, Nzambe a tiré loboko. Yo na ngai to kondi ma souffrance. Oyo Église ezali ko traverser. Ou bien yon angayi toko linga to bikisa milimo na biso pe to longi sa lingomba na mikakatano oyo munguna abongisaki parce que to moni yango ete ndeko na biso aposa lima tamo asali koloba ete nous sommes parmi les cofondateurs ya idéologie 26 batobele baba ndeko koloba non. Yo créa qui bisote. Et biso ba analyste spirituel to constata ki yango. To bien te na likambo oyo ya bokabwani ya lingomba.
ezali na makambo oyo biso bandimi to bandaki kokende kokoti sa epai ya bana ya ba papa oyo lelo bazali ba papa na biso ezali na makambo oyo biso bandimi to bandaki kokende kokoti sa epai ya bana ya ba papa et yango epesaki bango ba position ya koloba ete biso to telemela awa makambo oyo ba papa na bango batikaki makambo oyo papa de Alunga na tikaki batali balobi ya te biso nyonso ifoto za la boy biso nyonso ifoto sa la boy biso nyonso ifo za la boy nzoka nde ba papa ba bongisaki likambo oyo utakala ba papa ba bongisaki likambo oyo utakala mais makambo oyo biso tozali kosala oyo biso tozali komema epai ya bana ya ba papa yango ezali kopesa bango ba position ya kotelemela bisika oyo bango bazali toye kozwa nano message ya papa Simo Kimbangu Kiangani tangu alobi yango le 9 le même le 9 si je ne m'abuse pas le jour où elandaki na landi audio ya mvila asali alerte générale et na la, na alerte générale na yewana a déploré makambo makambo oyo mvila déploraki na alerte générale na ye yango ba papa bazali kosalela yango bana ba papa o bakenda 26 bazali kosalela yango et discours ya papa Arma ya le 9 si je ne me trompe pas très différent na discours ya papa Paul oye landaki discours ya papa Arma ya le 9 très différent na ba propos Yande konabi son villa. Discours ya papa Armand ya le nef très différent na ba position yande konabi son Benassir ou papa Benassir ancien secrétaire général ya Lingomba conseiller international ya bana 26. Discours ya papa Armand ya le nef très sympa très différent na ba discours nyonso oyo eye kolanda na sima. Yango nazali kotuna motuna etake analyste spirituel. Bande konabiso oyo bazali na 26 ezala ba papa na biso oyo bakendeki 26. Motuna nanga ezali boye. Makambu oyo bino bozali kosala ezali makambu oyo bantu bazali koyebisa bino ou bien ezali makambu oyo bino moko bozali kokanga après bopesi yango epai na bandi. Makambu oyo biso bandimi tokosala ezali makambu biso bandimi ya 26 tokosala ezali makambu oyo ba papa bakoyebisa biso ou bien ezali makambu oyo mvila akoyebisa ba papa po ba papa bayebisa biso makambu oyo biso bana ya 26 tokosala ezali makambu oyo ba papa bakoyebisa biso ou bien ezali makambu oyo papa Benassir akoyebisa ba papa po ba papa bayebisa biso po biso to sala ndenge bango balobi e na kati ya bana ya 26 nani azali kotambwisa biso emission na biso to kokende kosuka awa na kati ya bana ya 26 nani azali kotambwisa biso po na ba papa na biso ya 26 est ce que conseil oyo bino bomoni bokoki kozwa ezali conseil ya mvila ezali conseil ya papa wabela ya papa na biso Benassir ezali ba conseil ya bandeko na biso ba Mendes ezali ba conseil ya bandeko na biso ba Jomak awa nazo s'adresser pa ya ba papa avec toute humilité komiki tisanyos yango na lobaki na ebandeli biso tozali na eloko ya kopesa bino te parce que bino bozali na corps ya bonzambe et makambu oyo biso il faut tozwa bino nde il faut kopesa biso na oyo ezali koleka na kati na Lingomba vous discutez avec les bandimi biso na 3 égale 1 lorsque papa Simo Kimbangu Kiangani a dit le 8 juillet na koloba tout le monde est par terre Eza papa Zako, papa Rigen, Eza la ba papa Mbenza, Eza la Bambuta. Tout le monde ne savait pas la vraie position de papa Simo Kimbangu Kiangani à propos ya ba makambu oyo. Tout le monde. Biso pe ba eto sala ka ba émission par terre. Yango biso tolobaki, nous sommes en garde-vous. Cessez les faits.
mais miso na biso na mato na biso ezali ko kengela etamuri ya ngomba miso na mato na biso ezali ko kengela etamuri ya ngomba maloba na ye ko landela yango esale malokola ye alingi esale malokola ye alingi tokoyo kilana Nzambe apesi loboko. Satana pe apesi loboko. Tokoyo ke la nani. Est-ce que ba papa na biso? Tokoyo ke la nani na makambu oyo. Tokoyo ke la mvila. Tokoyo ke la Mendes. Tokoyo ke la papa Benassil. Tokoyo ke la papa Jomak. Tokoyo ke la banani na makambu oyo. Biso bandimi ya 26. Tokoyo ke la banani. Et puis ma kambu oyo biso to ozwa na biso bana ya 26 et ko uta e pa ya nani et ko uta e pa ya Jomak et ko uta e pa ya Mendes et ko uta e pa ya Mvila ou bien et ko uta e pa ya Benassilu ma kambu oyo biso to zali ko zela e pa ya ba papa biso bana ya 26 ma kambu oyo biso to zali ko zela e pa ya ba papa par rapport ya ma kambu oyo papa Simo Kimbangu alobi il faut to zonga ba papa batika kilingo baboy. Il faut tout tambola ndenge wana. Ba signe ezali komonana. Ba témoignage ezali ebele. Papa Mbenza, papa Marie, ba tu ebele ba siba sali ba déclaration. Papa atika ki lingomba boye. Esengeli na biso to s'incliner. Na oyo ba benki yango testament ya mokozabule. Oyo tata Fumwambanza atikela ki biso. Oyo bangwala misa tu batikela ki biso. Ba papa balobaki nyoso bokosala. Soki tozali te. Botala yango na kati ya maloba na biso. Nyoso bokozala na yango posa. Botala yango na maloba na biso. Tozali pe kotala maloba ya ba papa. Maloba ya papa zali kopesa biso ba directive. Ndenge nini oyo lingomba ekozalela. Ndenge nini oyo ba papa batikela ki yango. Est-ce que ba papa na biso oyo ya 26. Tango makambu oyo elekaki. Avant ba yo kamvila. Est-ce que ba benga ki mama Marie Mwilu pour na kotuna ye conseiller direct ya mokozabule tata Simo Kimbangu Kyangana. Est-ce que ba benga ki mama Marie Mwilu pour na kotuna ye yaya yo zali kuna mabongisi ezali ndenge nini avant vila asa la lettre ya koloba ete ba papa bazali koya lokola papa alobi to sala boy avant vila asa la lettre est-ce que bande ko ya 26 Batuna ki mama Mwilu, Marie, koyeba soki makambo wana ezali ndenge. E ba disposition oyo mokonzabule tata Simo Kimbangu Kyangana azwi. Est-ce que bande koya versus bazali ko solola na mama Marie Mwilu oyo azali conseiller direct na cabinet ya mokonzabule na conseiller direct ya mokonzabule tata Simo Kimbangu Kyangana. Pona koyeba position na bango ekozala ndenge. E na makambo oyo nyoso pe décision finale. Ya mokonzabule tata Simo Kimbangu Kyangana. Est-ce que basi babimisi yamo? Nandu babimisite. Mais tala lolenge satana telemi. Et tala lolenge mingongo ekomi ebele. Mingongo ekomi ebele. Tata Simo Kimbangu alobi. Tozali kozonga kontera zero. Tozongi salingomba esika batata batika kiyamo. Oyo alobi te. Ezala ingengo ala te. Bazali kosala yango pona boye. Oyo pe alobi te, zalaki ndenge wana te bazali kosala yango mpona boye. Mingi bazali kotuka, mingi pe bazali kofinga. E, toyokisi lingomba soni. Na nyoso oyo tozali kosala, toyokisi lingomba soni. Na nyoso oyo tozali kosala, biso, bana ya ba papa. Oyo aboti na bonzoto, toyokisi lingomba soni. E, na nyoso oyo tozali kosala, toyokisi lingomba soni. Na kati na mokili biso bana ya ba papa oyo pe aboti na molimo pamba te tozali kolongola tango nyoso makambo oyo ba papa batikaki poto bakisa yango na ba posa na biso ya nzoto uta tango yena pase koti uta tango yena pase koti yo okoyokela mokonzi ya bule ou bien okoyokela mokonzi ya bule te Okoyoka conseiller ya papa Benassilu, okoyoka conseiller ya papa Kufubaka, okoyoka conseiller ya papa Mendes, okoyoka conseiller ya Jomak,
ou bien okoyoka conseil ya maman Mwilu Mari. Et ce qui okoyoka conseil ya maman Mwilu Mari apesi bino makanis, apesi bino réponse nini, apesi pe bino conseil nini na makambu oyo ezali koleka na kati na lingomba pour être lingomba ezonga esika ba papa batike la kiyango. Voilà ba tata ba maman, émission na biso ya mukumo lelo to kosukisa yango wana. Biso tozali koloba makambu oyo na intérêt mususu te, na intérêt ya kokanisa kaka pasi ya banvoi la misato. Très simple kati na bango, papa Simon Kimba, papa Fuma Mbanza, papa Dialungana, papa Kisolokele Charles, papa Dialenda Kuntima. Kati na bango simplicité ya makasi. Babundi, banyokwa mipona likambu oyo. Et likambu oyo mokili eke mokili mobimba yebi ya solo ete lingomba ya suke zali lingomba ya tata Simon Kimba. Natina ya baposa na biso ya nzoto, natina ya basentiment na biso, natina ya masengenya ya mabe ba conseil oyo biso tozali kozwa le parti par là et pesi biso monté ma makasi tala esika to meme lingomba. Lelo lingomba ekomi kocholama. Lelo lingomba ekomi kofingama. Na batu ya église de réveil oyo to yebaki ya solo ete bako rejoindre biso parce que lingomba ezali lingomba ya suka. Bakomi ko sia biso na mabonde. Nyoso wana. Bino. Bozali wana, bozali koyoka, bozali komona. Nde tolobaki soki tozali koloba parce que biso pe bakoko na biso bakangemaki. Batata na biso bakangemaki na likambo oyo. Et énergie oyo tozali kosalela ezali énergie ya intérêt ya mosoloté. Ezali énergie ya force ya parce que tozali kozwa mbongo te kasi ezali énergie oyo bakoko na biso bazali ko transmettre pa na biso. Po ete na likambo oyo soki koboma soki kokufa soki kokangema bango bakangemaki et biso pe tozali na ligne wana. Ya kokangema, ya kosala, oyo bato bakosala. Parce que, to sosoli ete, likambo oyo ya tata Simon Kimbangu, ya solo, ezali likambo oyo, ekobikisa mokili. Et biso, tozali sebobele kolobela yango, parce que, intérêt général, ya lingomba, pe intérêt général, ya biso ba Congolais, to ba Africains, na oyo etali, libération ya moto moindo. Batata ba mama, toko suki sa awa. Neto baki, tokosuki sa émission na biso na libondeli na kombo nzambe tata mwana pe molimo santo nzambe tata Simon Kimbangu tuzongi si botondi mabolingo na yo obateli biso okomisi biso eleko oyo papa natina na kokanisa pasi ya bakoko na biso natina na kokanisa 30 ans ya boloko ya tata Simon Kimbangu natina na kokanisa pasi ya banvoi la misato biso bana na yo natina ya kokanisa likambo oyo bino bomoni la ki pas oyo bino boyaki pona kobikisa biso tozali kosala ba émission les analyses spirituelles pona kososolisa moko na moko kati na biso papa lingomba na yo efingami kombo na yo papa Simon Kimbangu efingami kombo na yo papa Simon Kimbangu kiangani pe efingami bana na bino bafingami biso pe bandimi to fingami to cholami papa. Papa Diangenda olobaki na biso ete likambo oyo yango ekobikisa moto moindo. Likambo oyo yango ekobikisa mokili. Papa eleko oyo. Nzambe molimo mosantu tata Simon Kimbangu kiangani. Azwi likanisi ya solo. Ete azongi salingomba. Esika bino botike laki yango. Paske mutu oyo abungi nzela. Batu oyo babungi nzela. Plasi ya reper. Ezali sebo bele esika oyo bino bobungi laki. Ba programe ya kulumbimbi ezali. Natina mosusu te, natina ete esika makanga mela ki, nde esika pe makofungwa mela. Papa Diangenda oloba ki na biso, oyo ako bebisa, oyo ako luka, oyo ako luka, ko desoriente, makambo ya lingomba oyo, fizionomi ya lingomba oyo, yo moko oko ya kozwaye. Papa Simon Kimbangu kiangani, abeti mbela, alobi ete, tozonga, bana na enyo so oyo bakende ki bazonga. Nando esale mate na kati na lingomba na biso. Nzambe alimbisi biso bana na e bato na masumu. Bandeko oyo bakende ki abengisi bango alobi bokozonga. Kasi bokozonge la boye.
moto moko te azali na mayele ya bonzambe likolo ya mayele oyo tata Simo Kimbangu kiangani azali na yango. Yango tozali kosenga na yo papa. Tika ete baye, bako yokela yo, bayo kela ye, baye bako tosa ye, bato sa ye. Kasi yo lobaki na biso, oyo akobebi sa fizionomi ya lingomba oyo, oko yako zwae. Yango biso tozali kosenga, na kokani sa pasi, ya yo tata Simo Kimbangu na boloko. Na kokani sa pasi ya bamvwa la misatu, papa. Eza na kati ya libota ya bana oyo yo boti na mosuni. Ba oyo bazali na posa ya ko changer physionomie ya lingomba oyo. Est-ce que okoki kozwela biso bango te? Ezala biso bandimi. Bana oyo yo boti na molimo, ba oyo bazali na posa ya ko changer physionomie ya lingomba oyo. Papa Simo Kimbangu. Est-ce que okoki kozwela biso bango te? Pwete kimia ekota na kati na lingomba. Pwete kimia ekota na kati na mokili. Pwete kimia ekota pe na kati na mabota na biso. Pamba te. Kombo na yo tata Simo Kimbangu e fingami. Kombo na yo tata Simo Kimbangu e cholami. E tata Simo Kimbangu kiangani. Oyo yo pesa ki baton. Oyo tubengi yango mvwala lulendo. Pona komema biso na mboka ya ilaka. Azali pe ko fingama. Bana toba ndeko na ye pe. Mingi bazali ko fingama pe. Kasi mingi pe bazali ko bebisa. Biso pe bandimi. To cholami na bakartye na bandako bisika tozalaka. Pamba te, mae mazali koleka na kati na lingomba na biso, ezali koyoki sa kombo na yo soni. Ezali koyoki sa musala bamvola basala ki soni. Ezali koyoki sa biso banso soni bisika tozali. Yango to sengi na yo tata Simo Kimbangu. Baye bazali na posa ya ko desoriente, fizionomi ya lingomba, rekipere bango. Pesa bango esika, ba oyo ko pesa bango esika, na loboko ya tata ya mwasi, pesa bango. Me, kimia, oyo tozali na yango posa, ezali ete mokili esili ko tourner regard na bango vers l'église Kimbongiste, pour être accomplissement ya bilaka oyo yo laka ki tata Simo Kimbangu ekokisama. Ou tata ngoena pe monguna tomboki posa na ye ekomi ete baye yo tia ki bilembo akotisa bitumba kati na bango, masengenya ya mabe, koloba kati na bango, makambu ndenge na ndenge oyo kopesa yo Nzambe kanda. Posa na biso ezali ete, kanda na yo Nzambe, okanga yango, kasi ozwe la biso kaka, ba yo zali komona ete, bako kiko pesa yo kanda na makambu oyo. Zwe la biso bango papa, pwete kimia ingila na mokili. Zwe la biso bango, pwete kimia e ingila na kati na lingomba. Zwe la biso ba enyoso, bazali kokotisa makambo ya mabe pona ko change fizionomi ya lingomba. Papa, zwe la biso bango. Pwete kimia e ingela na kati na lingomba. E baye yo pesa ki mokumba ya komema biso na mboka ya elaka. Basala mosala ndenge ya mwe sengeli. Tala pasi oye bazali ko pesa mokonza vule tata Simo Kimbangu kiangani. Eza la biso bandimi. Eza la bandeko oyo ya ye. Bazali ko pesa mokonza vule tata Simo Kimbangu pasi. Alo baboye tolingite. Alo baboye balingite. Asala boye balingite. Asala boye tolingite. Papa. Yo ke la biso mawa. Ko kitisa kanda na yo epai ya bana na yo ya bilembo te. Ezwela biso kaka ba yo zali komona ete bazali ko komplike mokano na yo. Zwela biso bango. Zwela biso ba yo zali komona ete bazali ko komplike fizionomi ya lingomba oyo. Zwela biso bango po kimia e ingela na kati na lingomba. Biso pe to beneficie na ba pasi oyo bakoko na biso. Ba monaki, ba kange maki, ba tata na biso. Ba kange maki na kati na lingomba oyo. Na bilaka oyo yo bongiseli biso. Na kombo ya tata, mwana pe molimo mosanto kosenga na maso. Emisyon na biso esili boye. Na kombo ya tata, mwana pe molimo mosanto. De to kota yena bino, très prochainement. Merci. Zalina mokolo mboko manso mabomba mi makomo nana Zalina piso na mokilio yo Tosa kolampe tosa lana solo Wete zalina mokolo mboko manso mabomba mi makomo nana Iko na se manso mako Kasi la
kate inwe sale mamo kili monso sola ya solo buka so kwambe nanse monso makoleka kasela kayon zambe koleka te inwe sale mamo kili monso sola ya solo buka si kwambe. Thank you.